jour tala pont ya mulele yango support ya pont de ezosalama toyebisaka bino ke kiseso ezobonga otiaka tembe kiseso yango oyo mpo mulele tala nde baprotege yango tala place pont nalakisaka bino mpo deya basi bazipi mabele donc makambo ezokende normal donc bientôt kiseso ezokoma commune industrielle tala nzela mulele depuis 1974 mais lelo toye komona réalisation bikamwa nzambe azwi ya lokumu mpona biso babita ya kiseso tozosepela parce que tozomona ndenge changement kiseso omoni bandeko bango tozobeta toujours masolo kiseso ndenge ezobonga petit à petit vraiment nzambe azwa lokumu merci